Psaume 7. Yawe nzambe na ngai nazali koluka kobombama epai na yo. Longola ngai na maboko ya bato oyo banyokolaka ngai. Bazali lokola bantambo balingi kopasola ngai, pe nani akoya kobikisa ngai? Yawe nzambe na ngai oyebi makambo bazali kofundela ngai. Natekaki moninga na ngai te oyo asalaki ngai malamu. Nanyokolaki monguna na ngai te oyo ayini ngai pamba. Soki nasalaki bongo, banguna balanda ngai pe bakanga ngai. Banyata ngai na mabele tango nazali kotala, pe babwaka lokumu na ngai na mai. Yawe banguna na ngai bazali kosilika mabe. Tombokela bango pe zala penepene na ngai. Yo moto tiaka bosembo na mokili kotela ngai. Sangisa bikolo penepene na yo, tambwisa yango uta na likolo. Yawe osambisaka bikolo malamu, longisa ngai. Nazali moto na yo, nayebi likambo te. Sukisa mayele mabe ya bato mabe, pe lendisa bato ya bosembo. Pamba te ozali nzambe ya bosembo. Omonaka makambo oyo ebombama na mitema ya bato. Barrage na ngai ya komibatela na bafleche ezali nzambe. Abikisaka bato ya mitema malamu. Nzambe akataka makambo ya bato na bosembo. Tango nyonso atombokelaka ba oyo baboyi kozongela ye. Apelisi mbeli na ye pe abendi munduki na ye ya bafleche pona kobwaka. Abongisi bibuneli oyo ebomaka pe bafleche oyo batia moto. Moto oyo akanaka kosala mabe pe akokisaka yango asukaka kaka mabe. Moto oyo atimbolaka libulu ya molai, ye moko akweyaka na yango. Alukaka koyokisa bato mpasi, kasi mpasi ezongelaka ye moko. Alukaka kosala bango mabe, kasi mabe etikalaka ye moko na nzoto. Nakokumisa Yawe pona bosembo na ye. Nakoyembela Yawe nzambe ya likolo.